Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Inondation na ville ya Kinshasa, jusque là bilan ya bato bakufi eza 30 et puis plusieurs blessés et plusieurs déplacés, plusieurs personnes depuis qu'ils sont sortis de leur maison le vendredi jusqu'aujourd'hui ne sont pas encore rentrés. Naza na ba video awa, eza somo somo somo. Ntina TV5 asaleli yango reportage parce mpo alakisa incompétence ya bato bazogouverne mboka na biso. Na kati ya video awa, eza na video moko bozomona Daniel Bumba aye na canot rapide oyo ekufa, esala te, ekufa déjà. Donc ntango baye na yango, eza elongo basomba déjà, eza déjà kimbambala. Bakoti na kati ya mai wana, esupporte mai te, ekufi. Ye moko akangami. Finalement, na mosala ayaki kosala wana esalemaki te, baévacue mutu te, basala eloko te. Bibembe oyo bakufaki, basundoleli yango population, bas'en charge nango bango moko. Soki Daniel Bumba ayaki après, ayaki après reportage ya TV5, ntango eleki na journal boye, soni nde Daniel Bumba aye, azwi quelques personnes oyo naza nango mpe bavideo awa, atie bango, apesi bango bambetu mpo bafanda. Mais oyo basali eza lokola baopakola bato mafuta ngulu na minoko, mpo eza eloko te na bato oyo baza na baproblème. Bato ebele baokoma na bacommentaire, balobi ezali catastrophe naturelle, bolingi basala nini? Toboyi te, ezali catastrophe naturelle, parce que ngai mpe naza na Afrique du Sud awa. Biso nde tokoti na winter boye, bambula ebetaka ya makasi. Tomonaka, ngai aza na Cape Town, bokomonaki na Sea Point kuna, mai mpenza ebimaka, ekoti na nzela, ekoti na nzela, emati mpe mituka mpe esalaka mpe mona mpe nzela. Mais bokomona, bokomona bapompier bakoerrer place wana toute la journée pour aider même de voiture. Tala kaka mpona koévacue mituka, esenga mbongo ebele. Mais soki na circonstance wana, bapompier wana na baservice ya bamituka bayaka na basala yango na compte ya l'État, ezalaka ofele mpona kosunga population bazala na activité na bango. Nakoyoka ndenge mwana ya Félix Tshisekedi, Antony Tshisekedi, a détourné 50, nakobimisa mwa yango te tellement que je vais me blesser, la bouche là me fait trop de la peine pour prononcer, 50 millions de dollars américains oyo mwana ya Tshisekedi a détourné na contrat chinois. Mais bato depuis vendredi, misusu bakoka kozonga bandako na bango te. Toa na hélicoptère médical te, de secours te. Canot rapide eza moko ekufa, basomba ya kimbambala, basomba ya kimbambala, ekufa mpe ekufeli bango kutu en plein mai wana, basali kutu te eloko te. Bafamille baleli, misusu baza libanda, la plupart ya bavictime eza bana. Mboka eza chaos. Ata ezali catastrophe naturelle, ça fait déjà 4 jours, vendredi, samedi, dimanche, lundi, aucune solution na bacirconstance oyo ezali aggravante, cas fortuit nde biso tobenga yango na droit. Mais mesure moko d'urgence eza te. Mawa mpona Kongo. Mais soki oyoki bamontant oyo bato bazodétourne, ça fait mal aux oreilles. Mpo wana oyo balobi ebukani wana, mpo wana ebukani oyo esaliki mai emata boye mpo na mbula. Nazoyeba te, na Kongo wana toza na babengaka bango bana bagéographe, hein? Bato basalaka baétude ya mabele mpona koyeba ke pont oyo ndenge eza boye, etikali lisusu na mikolo ebele te. Bayaka na baappareil na bango, bazomesure. Nayebi te soki na Kongo bazali. Mais je crois étude wana ezalaka, bato mosusu batanga yango. Soki batanga yango, batangi yango, mais eloko esalaka problème ezalaka bamatériaux nde ezalaka te. Donc na Congo ko, bakonzi na biso baza ata na idée te ya kosala baétude ya sol. Awa tomonaka, soki tolingi tokóma na winter, okomona na bacomplexe boye bakomi kotia babiloko moko boye ezalaka lokola bakale boye ya pembe, baokotisa na bamur mpona bamur esala humidité te pendant période ya winter. Bakolongola yango ntongo tokomi na summer. Ils font ça. Okomona bango bazomesurer na banzela, bazotala baplace oyo esalaka bainondation. Ndenge tongi tokɔta na winter bo, bazotala est-ce befo barenforcer babéton wana. Et c'est dans toute la ville qu'ils font ça. Baotala bacaniveau eyambaka bamai ya minene, est-ce bazomesurer ngo na baappareil mpo bayeba dureté nango. Ntango baoloba keno eza catastrophe naturelle, eza na baétats-Unis ezalaka bongo, mais ya biso ekokaki mpe kozala évité. Mais sauf que babiloko oyo Mobutu atika, personne ne construit ya sika, mutu moko te amélioraka yango. Au contraire, kaka ndenge moto wana akoteli, kaka ndenge moto wana akobimela, eloko wana ekotikala kaka bongo. Mais bamontant bozoko bato wana baoyiba, eza bamontant oyo ke soki yo moko oyoki yango, motuni elingani wi, yo moko olobi so apesika ata 100 000 ame na bongi. Mais bazoyiba ebele. Bavidéo na opropose bino eyepesanga pasi, mais soki population ekoka kose prendre en charge te, biso tokoloba mpo toza na baplateforme oyo tozoloba, tozodénoncer. Mais faut totravailler en collaboration na bino bato boza sur place. Oyo bino boza sur place, mboka mobimba eza na bacanot rapide te, mboka mobimba eza na ba hélicoptère de secours te. Amwe kutu compagnie ya aviation ekufa, nini, appareil ya passeport etikala moko. Kongo mobimba wana, machine ya passeport etikala kaka moko. Mais soki boyoki contrat oyo gouvernement asignaki na société oyo esalaka biso bapasseport, mpo bazwa raison balobaki machine ya passeport etikali kaka moko, et puis toute la République baomona yango neti eza kaka normal. Eza normal te, mpona bamachine yango oyo eproduisaka passeport yango ezalaka combien? Mpo mwana Tshisekedi adétourné 50 millions de dollars. Sikoyo machine yango, 50 millions de dollars eza moke mpona esomba yango, pour ne citer que ça. Baabus ezoleka na Congo eleki degré na façon moko ke eza catastrophe naturelle, toboyi te. Mais pendant ces catastrophes là, gouvernement, assistance na ye na population eza nini? Eloko te. Oyo Daniel Bumba asali eza 0,0000, donc okaka mpenza 0, ezoreprésenter eloko te na badégâts oyo eza cause kuna. Makozwa salaire, akoyiba mpe na caisse ya leta. Finalement akolongwa, akotika Kinshasa nka bomboka ekomi saleté. Eloko nde esaliki bainondation esalema parce que ils n'ont pas de caniveau. Bacaniveau eza te, baprévoir te ke baplace oyo bamai ekitaka, baprévoir te, eza bouché, bouché, bouché. Oui, c'est en collaboration avec la population, mais c'est vous qui devez imposer à cette population-là une discipline. Mpo awa ata na babanlieues na bango, omonaki baza propre. Banlieue batonga bandaka manzanza, mais dans leur quartier c'est propre. Oui, baza na bakuluna na bango, mais baquartier na bango ya babanlieue wana, c'est très propre, c'est structuré, c'est bien. Et puis soki gouvernement aza na besoin asala misala même na babanlieue wana, bayaka, basali, basécuriser misala, bacompagnie ezali. Ya biso tokendaka koluka kaka bacompagnie mosusu ya baconstruction baya libanda. Oyoka montant ebimi na mosala esalemi ezobalana te. Moto akosala po moko boye ya 5 mètre, aye ainaugurer yango, bofilmer, botie, asali. Soki Congolais tocomprendre, nayebi te soki Congolais eza na kintoki moko. Bakonzi na biso mitema mabe, population naïf, bajalele bazokumisa. Nalingi osala émission ya Kongo te mpo na koma kosala yango na kanda. Bavictime baza ebele, badégâts. Bato mosusu bazoloba: est-ce bofutaka taxe immobilier? Nga avant nalongwa Kongo, papa na nga abanda kofuta taxe. Nabosani nkombo ya taxe yango, mais banda kofuta taxe ya bandako na biso chaque mois, anda kofuta taxe. Nabosani nkombo ya compagnie yango. En tout cas nabosani nkombo ya compagnie yango. Oyo ayebi nkombo ya compagnie yango, akomela nga na commentaire. Papa na nga azofuta ndako na biso taxe. Je pense que c'est le moment mbongo wana ekotaka. Soki réellement ekotaka na caisse ya l'État, il faut baassister basinistrés wana, mais population eza abandonné na ndenge nango. Eloko mosusu mpe alingi alobela population: mboka eza kaka Kinshasa te, surpeuplement mpe eleki na Kinshasa yango. Matadi ezali, Boma ezali, Mbanza Ngungu, Kasangulu, bamboka mike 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 ezali kuna. Mpo ani badégâts boye esalemaka te? Mpo nini na Kinshasa wana surpopulation eleki 17 millions d'habitants? Bato batongi même esika il faut batonga te, bato baosala étude ya basol te, érosion ekomi partout, alors que efalaki kosala nano baétude ya basol. Bato mpe baoteka, bazoteka bitekateka. Ndenge Lumba alobi yango na video moko ezali awa, alobi yango. Mais population mpe quelque part aza responsable mpe ya makambo mpe ezokomele, parce que bisombasomba, bitongatonga, bolingi kaka kozala bino nyonso na Kinshasa, alors que baprovince ezali. Bokoti bato bacomplexe moloko, il faut ozala kaka na capitale, alors que baprovince ezali. Okoki mpe kovivre na yo bien, ozosala mwa commerce, non, mais tu vis quand même bien. Naotiela bino sikoyo bavideo, botala 30 morts. Est ce que eza ya solo? Est ce que eza plus te? Babombi te, badégâts eza cause ebele. Na Daniel Bumba ndenge azoloba, nayebi mpe te soki catégorie nini bazwela bato bazala na gouverneur. Pour gouverneur aoluka bamo ya koluka, c'est pas comme moi. Là, j'ai beaucoup de mots dans ma tête. Quand je vais prononcer, je parle couramment le français, un peu d'anglais, le lingala kutu koloba te. Azoloba ne kaka na lingala, ma azoluka bamo, azoluka bamo, ça m'énerve. Nabi te, bozwaka bato mpo aza mutu ya auta boye, buta parti politique oyo ekomi tourne, bozoplace bato biplaça plaça. Congo mon pays, nakolobela likambo tant que ngai nafingi motu te, nakoloba kaka. Naza na fin nafandi, nalobi qu'est-ce qui se passe dans mon pays. C'est mon pays, j'ai le droit de parler de ce qui se passe là-bas. Naotila bino bavideo, eza tellement ebele, ça m'a tellement fait mal. TV5 asali reportage, je suis choquée. Bafamille bazolela, bato mosusu abimai depuis vendredi, bazongi te. En tout cas, eza vraiment epesi mpasi makasi. Boprofite bos'abonner na Nela NG officiel, boclique cloche ya notification, boaime vidéo, bokommente, bopartage. Oyo baza na besoin batravaille na ngai na collaboration, promotion, publicité, oyo baza na besoin ya aza na problème na chaîne YouTube, copyright strike, community strike, vraiment AdSense to monétisation, bohésite te kocontacte nga. Tokotala na quelle mesure tokoki kosunga bino. Nzambe apambola bino. Na tieli bino bavideo, me na kozonga lisusu te, bolanda. Les Kinois ont les pieds dans l'eau. Kinshasa, la capitale congolaise, est le théâtre d'importantes inondations. En cause, les pluies torrentielles qui se sont abattues sur le territoire congolais dans la nuit de vendredi à samedi. Reportage dans un instant. Une partie des Kinois ont dû se déplacer en pirogue ce dimanche à travers les rues de la capitale congolaise. Kinshasa est sous les eaux en raison des inondations consécutives aux précipitations qui se sont abattues ces derniers jours sur le pays. Au moins 30 personnes ont perdu la vie selon les autorités sanitaires. Reportage d'Adi Songozo et Laure de Matos. Les pluies diluviennes de la nuit de vendredi à samedi ont fait gonfler la rivière Njili, qui est sortie de son lit. Les quartiers adjacents sont sous les eaux, les dégâts humains et matériels considérables. En ce dimanche, les habitants tentent de sauver leur peau, en pirogue pour les plus fortunés, à la nage pour ceux qui savent nager, ou à pied quand c'est encore possible. C'est vraiment triste ce qu'il se passe. On a beaucoup perdu. Il y a des boutiques complètement détruites. Il y a des véhicules, des maisons se sont effondrées, des gens sont morts, d'autres restent piégés. Si vous avez un drone, faites-le décoller et vous verrez des gens qui se sont même réfugiés sur les toits de leur maison. La rivière Njili se trouve à la jonction de quatre communes de la capitale congolaise: Masina, Njili, Matete et Limete. Et pour la traverser, un pont pris d'assaut par les habitants dans les deux sens. Certains, absents pendant la montée des eaux, veulent regagner leur maison coûte que coûte dans les zones inondées parce qu'ils sont sans nouvelles de leurs proches restés là-bas. Pour garder nos vies, nous avions passé nuit dehors et nous sommes bloqués. Les téléphones aussi ne passent pas. Nous ne savons pas aussi l'état de santé des enfants qui sont restés à la maison. Mais la plupart tentent de gagner le centre-ville et envahissent le boulevard Lumumba, l'axe principal de Kinshasa, où la circulation est impossible. La colère est générale. Les inondations sont régulières dans la capitale pendant la saison des pluies, particulièrement forte en avril. Ce que nous demandons au gouvernement, c'est de nous construire des routes secondaires. Donc tout ce que nous connaissons, c'est parce qu'on a une seule route, cette route, le boulevard Lumumba. S'il y avait des routes d'accès de part et d'autre, on pouvait facilement s'en sortir de cette situation. Kinshasa et ses 17 millions d'habitants souffrent d'une urbanisation chaotique, du manque d'entretien des routes et des voies d'évacuation des eaux, souvent bouchées par des immondices. Enfin, selon Patrick Muyaya, le porte-parole du gouvernement, ministre de la Communication et des Médias en RDC, le gouvernement central et provincial est à pied d'œuvre pour répondre aux conséquences des pluies diluviennes des derniers jours dans le pays. Bonsoir à tous, bienvenue sur France 24. C'est l'heure du journal de l'Afrique et on commence avec les titres de cette édition. Plusieurs dizaines de personnes tuées à Kinshasa dans les inondations qui touchent la capitale congolaise depuis vendredi. La montée des eaux a également coupé la circulation sur plusieurs routes. Ces inondations sont dues aux fortes pluies qui ont touché Kinshasa hier et avant-hier. On ouvre ce journal avec ces inondations à Kinshasa. Elles ont fait plusieurs dizaines de morts. De fortes pluies ont touché la capitale congolaise vendredi et samedi. Et depuis, une partie de la ville se retrouve totalement paralysée avec de nombreux dégâts matériels. On écoute les précisions de notre correspondante à Kinshasa, Aurélie Bazara Kibangula. Ce sont des scènes de chaos que nous avons vues à Ndjili, Masina et Matete, des communes parmi les plus peuplées de Kinshasa. Alors depuis samedi soir, des dizaines de voitures et camions sont à l'arrêt, piégés par les eaux. Des centaines d'habitations sont inondées. La rivière Ndjili est sortie de son lit à cause de fortes pluies. La route qui mène vers l'aéroport est impraticable. Alors ce dimanche encore, eh bien, nous avons vu des centaines de personnes enlever leurs chaussures, parfois retrousser leurs pantalons pour traverser et tenter de rentrer chez elles. D'autres nous ont dit avoir dormi dans leur voiture ou sur la route. L'eau a débordé le pont. Alors pratiquement il y a l'eau au niveau de 1,5 m. Donc la route est barrée, pas de moto, pas de transport. Donc il n'y a pas moyen de passer. Donc depuis hier soir à 19h, donc nous sommes pratiquement bloqués. J'étais dormi ici avec mes frères ici. Avec mes frères. Vraiment c'est très souffrant. On n'est pas mangé depuis hier. Je me retrouve ici, tout est bloqué, je ne sais pas comment arriver à l'aéroport, ça fait déjà 2 heures du temps. Et il y a des rumeurs, tantôt on me dit que l'eau est à un niveau ici aux Anges, à un autre moment, on me dit que c'est au genou, donc je ne sais pas encore comment faire pour arriver là-bas. De l'autre côté de la ville, un éboulement a été signalé sur la route nationale 1 qui relie Kinshasa à la ville portuaire de Matadi. Des files interminables de camions remplis de marchandises y sont bloqués. Alors les autorités congolaises bien ont annoncé que des travaux d'urgence ont été lancés pour reconstruire la route, mais aussi curer les caniveaux et réparer les collecteurs d'eau. Certains habitants nous ont dit être surpris du manque d'anticipation des autorités car l'alerte avait été donnée. L'Agence nationale de météorologie Mételsat avait publié des prévisions alarmantes pour la période de mars à mai de cette année. À Kinshasa, le seul canot rapide envoyé pour secourir les habitants pris au piège dans des maisons après l'inondation était lui-même en panne. Incapable de fonctionner, il a dû être assisté pour bouger avec le gouverneur de la ville à l'intérieur. Résultat, zéro évacuation, zéro secours, des sinistrés livrés à eux-mêmes. Pendant ce temps, le gouverneur Daniel Bumba avait promis 62 km de route en béton d'ici février 2025. Mais à quoi bon les routes si on ne peut même pas acheminer un canot fonctionnel en cas d'urgence? Entre promesses bétonnées et réalités noyées, les priorités semblent se noyer aussi. Ça, vous voyez, ça c'est l'immeuble qui abrite Herbo Pharma qui est vraiment submergé. Il y a seulement donc les rez-de-chaussée déjà dans l'eau. Les trois niveaux là, vous voyez. Et donc c'est difficile. C'est difficile. C'est difficile. Regardez, regardez, regardez comment est-ce que l'eau a débordé. L'eau a débordé là, c'est vraiment toutes les maisons. Il y a l'église là qui est submergée. Vous voyez, l'église là qui est submergée. Donc tout, c'est plein, c'est plein, c'est plein, c'est plein. Remarquez que les gens sont en train vraiment de faire le pied, en train de retrousser leurs pantalons, leurs jupes pour traverser. Nous sommes vraiment devant la salle Oasis. devant la salle Oasis. Tel que je suis là, je suis vraiment dans l'eau. Je suis dans l'eau. Je suis dans l'eau. J'ai avec moi des bottines, je porte des bottines. Je suis dans l'eau. Partout là. Je suis dans l'eau. Vous voyez, tout ça, ce sont des véhicules que vous voyez là, véhicules submergés dans l'eau, partout là. Nous rentrons vers l'église là, l'église qui est après le captage de la régie des eaux, c'est plein, partout là c'est plein. Partout c'est plein, c'est plein, c'est plein, vraiment, du jamais vécu, du jamais vécu, du jamais vécu, du jamais vécu. De loin là-bas, vous voyez Shekinah. Vous voyez l'église de Shekinah de loin là-bas, c'est submergé. Partout là, c'est dans l'eau. Partout là, c'est dans l'eau. Vraiment, le constat est amer. Le constat est amer. Vraiment, c'est ça la situation que nous sommes en train de traverser. Actuellement, aujourd'hui, nous sommes le 6, dimanche le 6 avril 2025. Nous sommes là vers, je pense, vers 6 heures quelques ou 7 heures. Nous sommes en train de filmer. La situation est difficile. Vous voyez la population, toute la population. Ceux qui étaient de l'autre côté sont en train de chercher à traverser pour aller au centre-ville. Et puis ceux qui étaient aussi de l'autre côté au centre-ville cherchaient de rentrer vers Tshangu. C'est ça la position actuelle, la situation actuelle que nous sommes en train de traverser. Merci beaucoup. Nous sommes en confusion ici, on ne sait pas comment est-ce que nous allons vivre ici. Donc nous sommes dans l'eau, tout est coulé, les choses, les habits, tout. Et voilà maintenant, ici nous sommes dans la parcelle. Et ici, là-bas que vous voyez, c'est notre avenue. L'avenue est devenue une rivière. On ne sait pas quel miracle que nous allons faire ici pour s'en sortir. Il n'y a pas moyen de sortir. Ici, nous sommes en haut. Par preuve, vous voyez, les voisins sont là. Tout le monde. Nous-mêmes, il n'y a pas moyen. Tout le monde, regardez. C'est vraiment dangereux ici. On ne sait pas qu'est-ce qu'on va faire. Nzela wana kuna place wana na tunnel wana kota Canal Plus. Keba tol, hein? Keba tol, keba tol. Na entrée oyo. Benda, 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 ata na poto wana place olalela. Mata pena, mata pena, mata su muke. Mata su muke. Malembe malembe mpona équilibre obenda câble boye asede kuna epeso pasi. Câble babenda yango malembe. Tika nini oye kokata otika. Simba na yo na se mama. Oh. Oh, banda. Yotika bato na ngomba oyo moto oyo abateli Tozoya, bazoya, bazoya. Nende tokanga singa wana kuna. Oh, mot de vie na biso. Ayebisa yo. Depuis lobi, depuis lobi. Bazoya. Mais kuna luba ezalaka na ntina te. Depuis lobi. Babaluka baluka tosaka mosala. Mobenda kote makasi tande tokende. Soki okanga otyanga déséquilibre, vanda na yo mpena kimia. Oyo ezobwate mwa bwate oyo eza monene, kobaluka te. Nayebi yango ata te soki utani na chance tokutani kuna machi. Bon, d'abord, toza koinforme na bakinois que tozalaki na situation ya crise par rapport à catastrophe naturelle oyo ezali mbula bongo ebetaki na Kinshasa kaka te, mais na environ ya Kinshasa, oyo esali que mai wana eafflue ti na Kinshasa, eprovoke bon oyo nyonso tomonaki. Alors lelo tose déployaki depuis hier d'ailleurs ti na mokolo ya lelo mpona koévacuer basinistre, mpona koaccompagner gestion ya malonga ya crise. Certes, il est vrai, topesi quand même bacondoléance na biso mpona bafamille éprouvée depuis hier, mais également tozali korassurer na population, na opinion nyonso, que l'État azalaki au côté ya population ya Kinshasa mpona bongo kosunga bango. Tosungi comme il se devait, toévacue baambulance ezalaki, bahors-bord ezalaki wana, bapirogue ezalaki, même bato baseportaki au nom ya ville mpona kokende kosauve bongo bavies humaines. Alors bilan tokoprésente bino na yango na mikolo ezali koya, mais tosengi mpe lisusu un élan de solidarité, parce que mosala ebongi kocontinue. Moi, place tozali awa ezali esika bongo toaménage mpona basinistré. Tosengi élan de solidarité parce que na bitumba oyo tozalaki biso moko te, bapartenaire ebele mpe baaccompagne biso ya motuya. Tokoprésente baremerciement na biso à la très distinguée première dame avec sa fondation qui nous a accompagnés sur toute la ligne na bafront nyonso na makambo tobénéficie nango awa, mais également bapartenaire mosusu. Tomoni mpe Milvest ayaki na baambulance na ye, na logistique na ye mpe mpona koaider biso. Tomoni aussi American Water accompagnaki biso mpona kopesa bamai na bajus. Tosengi na élan solidarité mpona population bazali kotraîner na ndanu, bato ya ba hors bord bakoki koya kos'associer na biso pour que tosala mosala na susu na lombango. Ekozala intéressant parce que il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Donc Kinshasa ezali bongo maintenant là à la normale. Bah, il y a déjà des crues, c'est vraiment ekiti, fluidité ezongi na boulevard Lumumba, mais c'est également tozali kocontinue évacuation ya bato oyo bazali bongo na bisika ya malonga te, oyo bazali bongo na situation ya malonga te. Nakoprofite na occasion oyo mpona kosolola na population ya Kinshasa na ntina koyeba ke bazone oyo epekisami mpona kotonga, botika koluka kotonga wana, parce que problème ekozala, catastrophe ekozala. Mais soki bose retrouve na bazone non édificante te, bokozala disposé te na barisque oyo tomoni lelo. Bavies humaines ekufi, voyez, parce que bato balandeli esika kotonga te. Mais également toyei mpe kobenda matoi na bafonctionnaire véreux oyo bazali kooctroyer basite, soit batitre na basite ya malonga te, ou soit bazali koaccompagner acquisition ya batitre na besika elongo bani te. Bakoka bongo kotika, parce que mboka etambolaka na norme. Na absence ya norme nde tokutana na makambo oyo. Donc à côté ya ebele tokosala, tokomi kogérer bacatastrophe na bacrise oyo parce que bato base positionnaki malamu te. Merci na accompagnement ya population nyonso ensemble, mais bitumba esili te. Tokocontinue lisusu kokende koluka bato oyo bazali na situation ya malonga te, na ntina ete tokoka bongo koassure gestion ya crise oyo malamu. Donc voilà, toza bongo elongo nde toyebisaka bino, tozali kotambola na vision ya mokonzi ya mboka oyo atika population kinoise te. Tokitaki en son nom, tosali mosala oyo en son nom depuis hier jusqu'à maintenant, et tozali kocontinue yango en son nom, parce que mokonzi ya mboka alingi bongo tozala kota population ndenge ye moko programme na ye ezali bongo destiné ya koaméliorer bacondition ya bakinois. Donc catastrophe naturelle eyaka, mais l'État azalaka wana mpona koassurer meilleure gestion. Nde ntina ya mosala oyo tosali na mokolo ya lelo. Et puis voilà, tokosenga lisusu mwa observation ya mawa mpona bafamille oyo etiki biso. Tobandi ete. Ensemble toko transformer Kinshasa oyo po topesa yango robe na yango d'antan. Tozala bongo focus na vision tozo presenter bino ya Kinshasa ezobonga. Ezali bongo ekosalama mbala moko te. Ensemble soki to decliner yango tolongwe kaka na Kinshasa ezobonga tokomisi yango tobongisa Kinshasa po bozala plus integre que tosala yango elongo. La famille, oyo video tozosala eza video ya suka, toyebi te Nzambe ye moko azwa contrôle na biso. Nga Carine, eh? Mai ekota ekota cette fois-ci erreur tosalaki falaki tobima ta tobimi te tovandi likolo ya betage tokomi condamne bandako nyonso ezindi ezomonana te mpo biso tozwa ata secours awa au moins batindela biso ba canaux rapide to ba bwato eloko moko toko récupérer awa lisusu eza te ndako ezindi ti na mutu tokimaki na immeuble rez de chaussée nyonso ezindi nzambe kaka azwa contrôle Bino bato oyo bozali ah soki Nzambe abimisi biso tokomonana kaka, soki abimisi biso te oyo video ya suka biso tosali. Nzambe ye moko ayebi lolenge azomemela biso. Bato baza ebele tozomema na mapeka. Kila mabanga liboso. Boza combien? Hein? De 6. Vous avez quelque chose à manger? Boza biloko ya kolia? Biloko ya kolia eza te? Mai ya komela ezali? Malembe, malembe. Mais fallait mutu mosusu azwa ye ti. Ta dega mai bino bokanisa lokola toboya nde konyata mai toki ezwa bwato ta dega mai yo moko boye tobima nde nini ti tokoma localité. Na butu bolobi ke tosabote yango to ah, ezalaka kaka boye. Okufi mbala moko. A partir ya kodinda oyo tokoki mpe kotushe Kigali wana. Akolala na ndako na ye te, asakana na bato mosusu, asakana na biso te, bakengeli ya bakongole. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.